Triste nouvelle, triste réalité, la famille, triste nouvelle, triste réalité. Makambo ya pasi, makambo ya mawa, makambo ya kolelisa, makambo ya kosala pasi mingi na motema. Vanité de vanité, tout est vanité, na se ya moi bandeko na nga tokóma kaka bolali bolamuki, na basango ya pasi tokomi kaka tolali tolamuki, na basango ya mawa tokomi kaka tolali tolamuki, na basango ya matanga toyaki kolala tolamuki ka boye bandeko na nga na sango ya matanga ya influenceuse na biso oyo auti kotika biso, influenceuse na biso tiktokeuse ya tongo auti kotika biso bandeko na nga kaka ndenge boyebi. Bolimbisi ya makasi ka ndenge boomona bino moko na babande écran na bino bazokomela bino breaking news affaire mama Laure Mbongo na Koffi Olomide bandeko na nga na bandi ba o deja balandaka Etoile Ines TV mikolo bazo remarquer moi ba video ka ndenge ezalaka. Mosusu naza nde na tante ya kovanda na plateau siko soki ta eza te ya kovanda na plateau nazalaka oblige mosusu ya kozwaka ba video na nga oyo nasalela na ye natie kaka bamaloba eza mwa bongo. Je suis sûre et certaine que bokotenir nga rigueur teo. Grande ma joie de vous retrouver encore cet après-midi, surtout sur notre chaîne Étoile Lune Ines TV. Salut, cher Boucho, salut, cher abonné, salut, cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Ines TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Bouchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo toye lisusu bandeko na nga ka ndenge nauti kobetela bino lisolo awa. Triste nouvelle, triste réalité, toye na sango ya pasi, toye na sango ya mawa, toye na sango ya kolelisa, toye penza na sango moko ya kosala pasi mingi na motema. Bandeko na nga awa tooloba toobeta lisolo eza makambo ya liwa influenceuse moko na pe tiktokeuse moko bandeko na nga na minute oyo aza lisusu na biso te, akufaki ndenge kaka ndenge ezalaka akendaki kosala BBL. Bandeko na nga makambo ezali, dossier ezali. Avant nakota na mozindo ya situation, na mozindo ya makambo nyonso ekozala malamu na ya nanu kosensibiliser bandeko na biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko ya kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et kosala biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote na nga na ye moko linda bukulu ya balinda. Bambote na Madame Gracia Mpoi. Na pesi bambote na Mama Lisi mpitu ya balisi. Bambote na nga na mama chérie, mama d'amour, Mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote na ye moko la parisienne ya tongo, Madame Judith Diampo Visa. Bambote na nga na Franesse NM, Francielle NM. Et pourquoi pas leur tonton international, tonton Amos Kazadi, sans oublier Madame Naz Kazadi. Bandeko na nga ka ndenge na obeta masolo lelo na ye na sango ya pasi, na ye na sango ya mawa, na ye na sango ya kolelisa, na ye na sango moko ezosala pasi na motema. Toyaki kolala tolamuki ka boye bandeko na nga na sango ya matanga euti kokota, na sango ya matanga euti kokota. Lelo oyo tokomi komona bandeko na biso ya basi ebele. Ebele c'est comme si bazo sepela na bataille na bango te. Ebele c'est comme si bazo sepela na ndenge nzambe akela bango te. Lelo oyo comme bamoni na bango nzela ya BBL bandeko na nga
Année ya sika, solo ya sika, agrandissement des troisième jambes. Kimobali esalaka te, pe eza mukie. Mama azo sepela te na mbetu, na gavke elamu pe feti ezongi. Ba mama ona ba problème ya mabota, myome, fibrome, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, ata okomi na 65 ans. Mama okobota mwana, yoka bien. Dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobaka te. Mobulu makasi, tope alalaka te. Tozali na solution na gavker. Bona loposo, totikali nsima te. Vergeti, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya pamba. Oteli lokola lilala, teint uniforme. Tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire. Esengo ezali, mama olingi ovindisa tolo pe nsima. Sans opération, benga biso na lombango. Papa, mama, yo oyo otungisama mingi na maladie ya hémorroïde interne tope externe. Yoka na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo. Ebongo na bokono ya diabète, AVC, tension, tope obésité, gavker, golo solution. Perte de poids naturellement okokota salle de sport teo. Na kisi ya comprimé pe injection na gavker ozongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan na ba industrie ya Allemagne pe Angleterre. Na gavker oko sepela. La santé n'a pas de prix. La famille kande na yebisaka bino bate la santé na yo. Soki okobate la santé na yo te, mutu moko te akotikala kobate la santé na yo te. Yango eza toujours ya motuya, eza toujours ya malamu en tant que mutu koyebaka ndenge nini ya kobate la santé na yo. Good news, bonne nouvelle, sango ya malamu bandeko nanga na makambo oyo etali makambo ya santé ya mabota plutôt. Toyebi ke ba couple belé oyo lelo bakomi kopanzana, bakomi kokabwana. Pourquoi? Parce que mabota ezate na couple. Mwasi azobota te, mobali de son côté avandi alobi te na oki kovanda na mwasi azobota te. Mosusu biso tokanisaka bazi nde bazalaka na mabota te, mais la plupart de cas mibali pe bazalaka na mabota te. Omona pe mobali azobota na ye te, eza mwa bongo. Yango gavker aye na ba solution ya makasi concernant makambo mabota. Eza na mibali mosusu semence na bango ezalaka makasi pona kotia mwasi zemi te. Eza pe na basi mosusu ndenge nzambe akela bango moyen akumba zemi eza te. Siko na baka wana yango gavker aye na ba solution ya ba femme porteuse, aye na ba solution ya ba kolongolaka bamaki basangisa ngo pour que esala mwana. Donc ba procédure eza nango ebele, ba solution na makambo mabota eza ebele na gavker. Yango bo contacter numéro oyo ezosala ba défilé na ba bande d'écran na bino, bokota en contact direct na gavker. Voilà. Bandeko nanga ba joyeux anniversaire na ba oyo nyonso ba célébrer ba anniversaire na bango mokolo ya lelo. Nos sincères condoléances pe na bandeko na biso nyonso oyo baza na matanga, ba oyo nyonso baza ya kovanda na se bazolela, toye ko présenter ba sincères condoléances. Voilà. La famille kandenge nazobeta lisolo toyaki kolala ka boye, toye komona kaka liwa ya ndeko na biso tiktokese moko ya tongo na kombo ya Ngome Diaye. Ngome Diaye autaki kokufa bandeko nanga, akufaki na ndenge nini, akendaki kosalisa BBL. Akendaki kosalisa BBL, amonaki na ye keno nzoto na ye ezalaki bien te, libumu munene, atala tolo munene, atala sima munene, atala maboko minene. Suko yo de son côté alobi nga pe na kota na chirurgie nakende osala na nga esthétique pour que nabima kitoko, nabima mwasi nzambe. Bandeko nanga nzoka nzambe pe de son côté atikala na ye kosepela te, atikala na ye kosepela te parce que nzambe ndenge akelaka biso ayebaka le pourquoi akelaka biso bongo. Ayebiki oyo na opesa ye mutu munene, oyo napesa ye matama munene, oyo napesa ye nzoto minene, oyo napesa ye boye. Nzambe ayebaka le pourquoi akela mutu na ndenge na ye. Melelo oyo tokomi komona bandeko na biso mosusu ba préféré na bango bakende kosalisaka ba BBL, bakende kokatisaka ba nzoto pour que babima kitoko. Sikoyo nzambe aye ko décider que non, comme akende kosalisa BBL kaka na nzela kosalisa BBL,
kuna amikufela alala pongi oyo akotikala kolamuka te. Ebele ya bato toyaki komona pe ba influenceuse na biso mibale pe ya TikTok bakendaki kosalisa pe ba BBL. Moto ya liboso ezalaki Maria Ntumba. Maria Ntumba akendaki kosalisa bino moko bomonaka lelo oyo ba photo na ye etambolaka toujours et encore sur les réseaux sociaux. Omona na sima na ye moko ezalaka munene, moko ezalaka muke. Donc ba forme ezalaka lisusu ndenge moko te, moko ekomi munene, moko ekomi muke. Tomonaka Maria libumu na ye bien sûr ekoma nango pla, mwa nzoto na ye eza na mwa forme, mais soki totali pe Maria Ntumba avant asalisa ta BBL azalaki na ye na nzoto na ye ya bien, azalaki déjà na forme na ye ya bien, azalaki déjà na taille na ye ya bien avant asalisa ta ba makambo ba BBL. Ti yaki kosalisa BBL bandeko nanga biso toyebi kaka ba influenceuse mosusu ezalaka kaka asalisa publicité na compagnie wana ba mosusu ezalaka bongo. Toya kovanda ka boye toyaki komona pe makambo ya Jemima Kokonzoni. Jemima Kokonzoni azalaki na ye na taille ya bientôt loba. Nga na yeba Jemima Kokonzoni tango bandama makambo na ye ya TikTok bandeko nanga, en tout cas azalaki déjà na taille na ye moko ya bien. Tina ndenge akenda na ye France, Jemima Kokonzoni azalaki déjà na taille na ye ya bien. Et du coup toya komona ka Jemima mwa libumu ekomaki kobima. Bato ebele bakomaki komitu na zana zemito eza ndenge nini zoka Jemima Kokonzoni na entreprise ya bato o ba osalisa ba BBL bayebisa ye aliaka comme ça bakendo salisa ye BBL pona kosala publicité na compagnie wana. Jemima pe akomaki kolia après un moment donné alende bayaki kobengisa ye akende kosalisa BBL ya ofele oyo kutu atikala kofuta te. Na tanga kende kosalisa ba video babandaki kofilme ye tina ndenge basilisaki pona koencourager bato mosusu bakende pe kosalisa. Bandeko nanga ezosala pasi ya makasi. Pona bandeko mosusu bakoya kotuna nga oh mama itwali nukosi est-ce que eza ya solo Jemima Kokonzoni afutaki mbongo. En tout cas sans plus tarder natiela bino audio ya ndeko na biso oyo asalisa nini Jemima Kokonzoni BBL boyoka ye moko ndenge azobeta lisolo ndenge azosolola. Sarah Tola penza apiejaki ye sans koyeba keno ba makambo ekobima sur les réseaux sociaux. Lelo oyo basekele nyonso eyaki kobima sur les réseaux sociaux. En tout cas tolanda nanu audio na ye na bukebi nyonso et après nazozonga pona ko continuer bandeko nanga analyse na biso ka ndenge tozobeta masolo na ndenge moko ya goupe na ndenge moko ya kitoko tolanda nanu. À l'opérer et tout. Malheureusement, on n'a pas pu l'opérer le premier jour, c'est-à-dire le lendemain, car elle a utilisé des crèmes, tu vois, sous les seins et tout, et on peut pas suturer, tu vois. Alors faut aller voir beaucoup des dermatos, etc. Ils m'ont donné en fait des médicaments pour 3 jours, 4 jours. Et moi j'ai dit à Jemima, faut pas poster avant l'acte, car moi généralement je poste généralement après l'opération, tu vois. Je peur toujours de mauvais œil et tout, tu vois. On sait jamais, tu vois. Je poste toujours après le bloc. Elle a posté directement. Je lui dis pourquoi tu as posté et tout. Faut poster après, d'accord. On sait jamais. Et ben je lui dis voilà, faut rien dire maintenant. Comme ça, on calme le jeu. Comme ça, les gens, en fait, ils oublient qu'elle va faire la chirurgie esthétique, tu vois. Même toi aussi, bébé, quand tu viendras, Inch'Allah, tu publies rien, tu vois. Mais après, Inch'Allah, tout est très bien passé, tout réveillé, Mashallah et tout. On peut tout poster, tu m'as compris ou pas? Et du coup, voilà, elle a dit pour les fibromes, alors franchement, elle a des fibromes et tout. Et on a consulté pour ça, d'accord? Et normalement, elle va faire l'intervention, d'accord, pour les fibromes. Alors du coup, on a filmé ça. Après... Jemima va filmer ma fibrome, Et du coup, voilà, elle a dit pour les fibromes, alors franchement, elle a des fibromes et tout. Et on a consulté pour ça, d'accord? Et normalement, elle va faire l'intervention, d'accord, pour les fibromes. Alors du coup, on a filmé ça. Après, les analyses, car faut faire des tests, tu vois, pour des tests, voilà, pour voir si c'est des champignons ou pas.
À l'opérer et tout. Malheureusement, on n'a pas pu l'opérer le premier jour, c'est-à-dire le lendemain, car elle a utilisé des crèmes, tu vois, sous les seins et tout, et on peut pas suturer, tu vois. Donc faut aller voir beaucoup des dermatos, etc. Ils m'ont donné en fait des médicaments pour 3 jours, 4 jours. Et moi j'ai dit à Jemima, faut pas poster avant l'acte, car moi généralement je poste généralement après l'opération, tu vois. Je peur toujours de mauvais œil et tout, tu vois. On sait jamais, tu vois. Je poste toujours après le bloc. Elle a posté directement. Je lui dis pourquoi tu as posté et tout. Faut poster après, d'accord. On sait jamais. Et ben je lui dis voilà, faut rien dire maintenant. Comme ça, on calme le jeu. Comme ça, les gens, en fait, ils oublient qu'elle va faire la chirurgie esthétique, tu vois. Même toi aussi, bébé, quand tu viendras, Inch'Allah, tu publies rien, tu vois. Mais après, Inch'Allah, tout est très bien passé, tout réveillé, Mashallah et tout. On peut tout poster, tu m'as compris ou pas? Et du coup, voilà, elle a dit pour les fibromes, alors franchement, elle a des fibromes et tout. Et on a consulté pour ça, d'accord? Et normalement, elle va faire l'intervention, d'accord, pour les fibromes. Alors du coup, on a filmé ça. Après... Jemima va filmer ma fibrome, Et du coup, voilà, elle a dit pour les fibromes, alors franchement, elle a des fibromes et tout. Et on a consulté pour ça, d'accord? Et normalement, elle va faire l'intervention, d'accord, pour les fibromes. Alors du coup, on a filmé ça. Après, les analyses, car faut faire des tests, tu vois, pour des tests, voilà, pour voir si c'est des champignons ou pas. Voilà, de retour, nabandi ebele ya batu touti kolanda, ebele ya batu touti koyoka, ebele ya batu touti koyoka penza ba audio ya madame Nabiso oyo azosalaka ba chirurgie na Turquie. Bandeko nanga ezosalaka pasi, bomoni tango na yaki kozwa kaka makambo sango ya tiktokers mosusu oyo akufaki go media ye. Bandeko nanga esalaki nga pasi yango en tout cas nalobaki il faut kaka naya kosala émission, il faut kaka naya kosala analyse sur dossier oyo parce que eza na bato mosusu baolanda na bango ba influenceuse makambo baosala na ba réseaux sociaux bakende okatisa ye nzoto nga mpe nzoto ekomi munene bakende mpe bakatisa nga nzoto. Je m'excuse, bato ebele bakoma na bango kosala bongo sans koyeba ke ba makambo tosala il y a des conséquences, il y a des prix à payer. Bato mosusu ezokende na facilité mais ba conséquences na bango ekozala nde à la longue. Lelo oyo bomona conséquence te pe place bazosalisa bino ba chirurgie wana bakotikala koyebisa bino ba conséquence te. Pourquoi? Parce que soki bayebisi bino boye bayebi ke bokobanga bokendo sala ngo lisusu te, de leur côté mbongo ekokota te. Eza bongo ba conséquence eza na ba conséquence a liboso eza kaka na se kaka ya opération ya chirurgie wana bazokata ba mafuta bato mosusu bazokufa. Biso moko toyeba année passée tozaki na matanga ya moto moko munene akufaki na nini na nzela chirurgie o bato ebele batikala koyeba te. Lelo oyo eza na bato ebele oyo toyebi ba influenceuse bakufa na nzela wana, eza pe na bato mosusu oyo botikala koyeba te me bakufa na ndenge bakendeki kaka kosalisa bazosalisa bango na kokufa bakufi ba mosusu baye kokufa après. Alors eza eloko moko nga na koya koencourager bato te. Bomoni dans la vie il faut kaka kolandelaka régime ya kolia na yo. Bato mosusu c'est vrai ozoya munene eza lelo oyo na bakisi moko oyo esalaka keno appétit na yo esila. Appétit na yo penza esila. Tango appétit na yo ekosila ozala lisusu muto ba petit ya makasi te, omona na nzoto na yo pe okobanda kokonda. Eza bongo. Bakisi wana eza yango bomona ta biso totiela bino gave kerawa. Tango azoloba makambo kokonda okozonga na taille na yo normal parce que eza na bakisi oyo bakopesa yo bakisi wana ekataka nde appétit.
ya koliaka air nyonso munene yaka soki oza na bapeti ya makasi air nyonso olingi olia air nyonso olingi olia yango esalaka ke tokomaka minene mais soki oza na peti ya malonga ya kolia te omona pe na nzoto na yo moyen ya bilialialialia eza te na nzoto na yo mpe okosala nini okokonda eza bongo bakisi lelo oyo ezali mpenza ya makasi omeli kisi na yo okobanda na yo kokonda obanda lisusu kozala na bapeti exagéré te lelo oyo ya des exercices à faire ya kosala ke forme ya nzoto na yo ezala ya malamu ezala ya kitoko baexercice eza ebele bato mosusu bakoloba oh mama Etoiline toza na mbongo te ya kokende na basalle de sport me bambongo oyo bozokende nango Turquie eza bambongo oyo bokoki kodepanse 6 mois kaka ya pamba na basalle de sport obongisi nzoto na yo bato oyo bazalaka bezo na nsima ozala na nsima monene toyaki komona coach kululeko oyo papa Israel Mutombo abengisa bomonaki façon abande osala mpona kokomisa nsima ezala monene bato ebele bomonaki baexercice asalaki eza na baexercice mosusu oyo kosalaki no libumu na yo ezala plat baexercice eza ebele oyo okoki kosala omipesi kaka discipline ezala na makambo ya kolia ezala na makambo ya kosalaka baexercice eloko ezobomaka biso bacongolais eloko ezobomaka biso bacongolaise eza nini manque ya discipline biso bacongolais tozalaka toplanifiaka journée te biso bacongolais toplanifiaka na biso journée te omona mutu aza na ye soki otuni ye lobi osala nini soki nzambe asali biso grâce tolamuki osala nini na ntongo azoyeba ta te na ntongo akosala nini akokende wapi ye ayebi na ye te oyo ayebi kaka ezaki na ntongo akolamuka ya liboso ifo alia deja azoplanifie lobi tokolia boye mais planification ya temps na ye azoyeba ngo te yango bandeko na nga lelo oyo ezobomaka biso bacongolais ebele olia kokendaka kosalisa bakataka yo banzoto balongolaka yo bamafuta balongolaka bi oyo balongolaka ba oyo mais eza moma kende na salle ya sport banda kosala baexercice na yo ntango osala baexercice ezalaka malamu mpe mpo na nzoto lelo oyo toomona mindele ebele boyebi ke mindele akoki kokende tino na 5 ans ya même de se mindele oyo bazokende 118 ans nga nayebi mama moko akenda 118 ans mama wana mundele pourquoi parce que mindele basalaka exercice ezalaka vraiment important na nzoto ya mutu exercice oyo bomonaka par semaine soki osala exercice ata kaka 3 fois ya pamba ezalaka vraiment important yango bomona bato ya mwindu déjà à l'âge de 70 ans mama ya 70 omoni ye mokolo neti mama moko aza na 100 ans omona kutu na bakartier bakomi kokangisa mama wana ndoki bakomi koloba mama oyo akufa azozelaka nini me na mindele 70 ans omoni mutu aza na ye nanu aosala mpe makambo na ye bien azotambolaka aza matakita bien me biso bato ya mwindu 70 ans deja omona mama ata kutu kotambola distance ya molai akokoka kotambola ngo te pourquoi parce que nzoto na ye eza ya kolemba mais soki botali mpe bamama na biso la plupart ya bamama na biso kutu babande na bango kosala te eza ka misala ndako mais mundele abandaki kosala ti aye kokata mosala à l'âge de 66 ans ntango azokata mosala baexercice na ye azokontinuaka kaka me biso bato ya mwindu tozalaka na ntango wana te malamu tovanda na biso toliaka fufu malamu tovandaka na biso toliaka bakwanga toliaka balipa yango mpenza mosala na biso na suka omoni siko libumu ekomi koya monene matame ekomi koya monene tolo ekomi koya monene yo sikoyo solution na yo eza nini nakende bakatanga parceke mutu kingandi bakataki ye tala lelo ndenge akomi nga pe nakende bakatanga il y a des exercices à faire botika kotiaka bavi na bino en danger ezala te keno lelo pe lobi okomi kolela si je le savais ekozala pasi pe mawa batela nzoto ebele ya bato bakufa peut-être na liwa kaka batuti ye akufi ebele ya bato bakufa abela akufa
eza na bato mosusu soki ezalaki ke totunaka bisika bakendaka eza na bato mosusu baregretaka liwa babitunaka soki babandaki kopona nalingaki napona nakufa te nana asilisaki makambo oyo nakende osala na se ya moi me yo soki nzambe apesi yo grâce asaleli yo ngolu wana oza na bomoi ozovivre me kumisa nzambe kozwa vie oyo nzambe azopesa yo à la légère te okende kosalisa bakata yo banzoto balongolaka bamafuta donc vie na yo wana bazosala makambo wana nyonso oyeba te soki okozonga te soki okozonga te bato ebele bakufa na nzela kaka bazokataka bango wana alena kokufa kufi kane nauti koyebisa bino influenceuse oyo auti kokufa la famille akendaki kosalisa et pourtant kotala fi wana azalaki na ye na nzoto ya bien nzoto na ye mpenza ya bien kaka bainfluence ye mpe influenceuse bamonaki akendaki kosalisa azala na visibilité ya malonga bato babetela ye maboko lelo oyo tokomi wapi mokolo pema adeside ainsi alobi yo napesaki yo nzoto ya kitoko mais c'est comme si osepelaki na yo na nzoto oyo napesaki yo te malamu kasi ya kolala libela mwa ya kofongola lisusu miso ekozala te okotikala lisusu komona lisusu te bandeko na nga yango wana lelo aye kokufa ezosala pasi mpenza ya makasi bandeko na nga toyeba ndenge nini akobatelaka banzoto na biso batela nzoto na yo ngai nalobaka yango chaque jour batela nzoto babatelaka ngo soki okobatela nzoto na yo te yo moko kaka tokoyaka tolali tolamuki kaka boye yo moko kaka ya mabe esi ekomeli yo me soki okobatela nzoto na yo yo moko okomona keno ndenge eza boye makambo na nga ezokende nango bien ezosalaka pasi bandeko na nga tokota na baregime landela biloko na yo ozoliaka eloko ezobomaka biso eza biloko oyo toliaka ya de ces personnes bango akovanda soki avandeli fufu awa okomi komituna nzambe na lola moto oyo ezaka fufu azolia to azolia na bato baza na libumu landela biloko na yo ya kolia na basi ebele masanga mpe eyesaka libumu monene bato mosusu bayebaka te masanga eyesaka libumu monene surtout soki oza moto moko omelaka na yo bamasanga neti basimba bapremus ezalaka banini mosusu baeneken na banini mosusu bino bomelaka masanga bamasanga basorte eza ebele baskol surtout baskol wana eza babiloko moko eyesaka monene na niveau moko pas possible siko babiloko wana nyonso omelaka masanga kote mosusu oliaka fufu oliaka loso oliaka bakwanga wana nyonso eyesaka monene mais tandis que soki odiminue barepas na yo okoti na baregime okoki kokota na baregime ya biloko oyo eyesaka monene te okoki kokota na baregime ya kodiminue kolia na yo soki oliaka 4 bula fufu okomi kolia 2 bula fufu omona ke na espace kaka ya 2 mois ya pamba okoperdre bakilo ebele okobanda deja kokonda oyebi ke naliaka sani mobimba ya loso okomi kolia parti kaka ya sani ya loso oliaka bakwanga misato okomi kolia kaka kwanga moko na ndambo yo moko okomona kaka na espace ya 1 mois espace ya 2 mois deja omona façon okokweyisa bakilo ezalaka bongo bandeko na nga tomibatela la vie est tellement précieuse soki nzambe apesi yo bomoi nzambe apesi yo vie batela vie wana bato ebele bakufa lelo oyo baza na libulu bazoregreta liwa mpo na nini me soki yo ozali na bomoi nzambe aza elongo na yo nzambe azobomba nzambe azobatela yo mpe yeba ndenge nini ya kobatela vie na yo ya kobatela sante na yo ya komibatela toujours et encore ekozala malamu mingi bandeko na nga botiela nga j'aime bapartage na bino ekosala nga malamu bacommentaire na bino ekosala nga malamu bandeko na nga kande nayebisaka bino bacommentaire na bino nde epesaka biso makasi ya kocontinue toujours et encore na baémission na biso ntango botielaka biso j'aime esalaka ke YouTube de son côté pe arekomandaka bavideo mais soki bino de votre côté je m'excuse botielanga j'aime te bino moko boyebi kaka ke video ekozala rekomande te bato ebele bakoyoka te oyo touti koloba awa concernant bamakambo ya kokende kokatisaka bamafuta concernant bamakambo ya kokende kokatisaka banzoto
bato ebele bazokufa na basituation wana. Suka na biso yango wana, permettez-moi surtout de vous dire bye.